Abonnez-vous à Fleur Bang TV, c'est de la balle. Yeah. Fleur Bang TV. Fleur Bang TV. Fleur Bang TV. Yeah, bro. Abonnez-vous. Abonnez-vous. Likez. Fleur Bang TV. C'est la meilleure des meilleures. Fleur Bang TV. Bonjour, bonsoir partout dans le monde. Aujourd'hui, Bakwa Kolanda Biso, Topé Sarabamote, bon pour Nzamba, ça la différence à Batan, dans un pays différent. Et on t'écoute le na pourquoi Topé bonsoir, on t'écoute le après-midi. Te souhaite un bon après-midi. Nathan, on peut Topé bonjour. Merci na batutu, on va s'abonner à chaque fois dans sa chaîne Nabiso, Fleur Bang TV News. Et pourquoi pas na bateau, mais ça na Kolanda, émission Nabiso à l'aise. Nous sommes là, je suis là, votre humble serviteur, Paradis Lumière. Autrement dit, ABC de la presse congolaise. Car ndenge to mesana ko bimisela bino ba news, ndenge to mesana ko tambola pona ko zula bino ba invité na bino to baki na émission na biso za la l'aise to zo kaka ba musicien te et puis ba artiste comédien te mais to tambola ka presque na ba catégorie ba invité tout. Et wapi bongo lelo to za to ko zula bino mosala nzambe ya munene oyo nzambe ya salela ka mingi pena apesa ba grâce trop oyo azoboko la bana nzambe ndenge to lobaka biso ba mpate yenda za la berger na biso et puis yenda za mosali moumbo nzambe lelo tozo solana pasteur ya munene ya mboka oyo azali humble na kwena ye oyo ayebi ko partager na bana nzambe ndenge to baka ici dit l'Éternel na pesi ba mota trop équipe technique na sima caméra la moni et le même bali chinois noir garçon charge na lo baka na benga ke ba charge il y a bien qui va charger chinois noir na PC bambota trop de grands réalisateurs internationaux la vite fait na qui repose la dédicace na Dadi Fundu Motomoro bien na kata Paris pourquoi pas la PC bambota trop na la grande dame de Belgique SP Popo Bokata et na moni sous la grande dame de Toulouse ya Jeanne Bango na PC bana nzambe nyoso bambote o lelo baza circuit to ko luka nani na résidence na lelo tozo partager na nani à qui je dis bonjour papa Jamlo. Ah bonjour papa. Merci papa, lelo ba découvrir yo na bana nzambe yo bazolanda yo na vike na minute yo batu tout baza branché, baza motivé, baza satisfait wana na moni sœur ona betuma na kati ya Paris, na moni ba sœur Gina na Bangola, na moni ba sœur ba frère Rachidi na Angola, na moni ba frère Patrick Maondo na Angola, partout boza belé pena na pesi bino ba mbota trop. Papa to yebite emena ni pona batu nyonso bazolanda yo donc malobani no koyebisa bana nzambe o bazuli bakwa kolanda na minute. Alingi to komisana nzambe vi na ngolo apesi biso ya ko sangisa biso parce que za azarte tango bato musu ba monanité pe santé permettre te mais biso to monani pe santé permettre na biso ko partager susu makamna nzambe na lingi to bisa nzambe na merci na bondeli ko banzambe tate likolo to remercier yo pe to komisi kombo na yo sangisi biso kolo na kati na partage oyo na émission na yo kolo tikete yo kamba biso ozana biso longo pozali nzambe ndenge nzambe asangisi biso nzambe na likolo lokumu tozong sepai na yo merci pour te permettre tango biso ko sangana opesi biso makasi na bola mpe bolingo na yo tango bato mosu bazwi makasi mpe bamonani te biso tomonani nkolo oyo toza kosala ka moko ya kopartage na peuple na yo bisika bazali mpo te bayeba kososola nani oyo ozali malamu na bolingo nyonso yango tolobi amen. Amen. Master, merci papa na évité tout benga yo pasteur, prophète, évangéliste ou comment? Non, ngana pasteur. Pasteur Jamdo. Oui. L'ambio soit les bienvenus na chaîne Nabiso Fleur Bang TV waza petite sœur na yo maman Fleur Bang je crois okoko loba mo pour na chaîne Nabiso na bana nzambe nyonso. Non nzambe apambola Fleur makasi apambola ye na makanisi oyo ya ko partager lisusu to ko sangisa lisusu bato na nzela ya bilili boeza malamu mingi vraiment ekende liboso na baki yango ba Fleur vraiment nzambe a bénir yango. Maxime, il est toujours à l'isolo mon parcours ya papa. Quand est-ce que papa Nzambe ayamba qui est na molimo ndenge to lobara pour lelo comme pasteur to éviter vision ni utaki wapi kotala rara boye belé pe basilisi banchi qui va koma na bango
homme d'affaires tu peux belé ba camarade bokoli na bango misu bazana ba voyage mais pourquoi opona yika ko sela nzambe est-ce que zaki appelle nzambe soit yomoko en soi déjà au lingaki kakoza la pasteur ou bien te donc o me un peu reclaircir. Oui, moi histoire déjà moi moulayi parce que na kokola nanga na bela ki mingi ezaki ko bela tina zokola na bela mingi malade ya libumu on a kati ya ko bela wana yaki ko déranger nga mingi ezaki ata oju mosala bazo bengo inapte parce que na mois moko aux 2 semaines aux a malade 2 semaines aux a ya makasi alors tungisa nga tango moulayi ba mama l'hôpital esimbaka te baye ko memangai epai ya église tango na ken église pasteur yambaki ngai abandai ko jeisa ngai pona délivrance mais balobaki nanga batielo ko na libuna yo afin que elia makali ya makati yokufi alors mais memanga na prière na délivrance mbala moko te bandai ko pesa nga ba prière ti mokolo moko tozalaki na veillée na église nayoki moto alobi na ngai yo kokende veillée te otikala na ndako alors natikalaki mwasi na ngai na bana bakendaki tokomaki vers ba 3 heures namoni moto abimeni nga alobi na ngai nalingi ozala lokola ngai alakisi ngai mino nayebi ta mino na ngai nde ezali namoni mino yango kongenga makasi alobi nalingi pe mino na yo ekoma lokola yanga osalaka lokola nga olobaka lokola ngai ayebisi nga fongola monoko na fongoli azwi nzete moko ezali lokola cure-dent abandi kolongola nga bakisi na mino c'est-à-dire akotisi na kati ya mino abimisi azobimisa bakisi vraiment bakomprime ya mibimba abimisi ntango abimisi bongo esili na kati ya ndoto nga kolota après ayebisi nga alobi eloko esalaka yo pasi ezali yango ntango asimbi nga na libumu juste asimbi esika oyo pasi ezalaka douleur ezalaka ntango asimbi alobi nalingi nakangola yo lelo alors abandi komatisa yango ntango amatisi nazo comprendre nazo sentir que eloko ezomata ti emati ngai pene ya munoko ale mamuleki moto epesi nga sanza le temps nazo resoso na sanzi na kosanza na mbeto na kiti naloki mpo na sanzi kobika na ngai ezalaki mokolo wana alors na somo wana nde naye kokangama na nzambe nzambe abandi mpe kokamba nga bongo nazosambelaka nde bato nyonso basambelaka me nalingaki nzambe makasi mokolo mosusu nzambe ayi koloba na ndeko moko na prophétie na osalela yo bon idée ezalaki te ntango nyonso nayaki na église soki balingi batianga komodere to le komonesa bango te nalingi koteya pe te komodere te mpo liboso ya bato eza lokola neti mwa lolendo ngai nalingi botianga nasambelaka na ngai na baintercesseur tout ça vie ememamaki mwa bongo mokolo mosusu na kati ya ndako naza kosambela namoni cheval ya munene na liboso ya porte cheval ya munene aleki meme ndako azalaki ya pembe azobimisa bamilinga bongo ngai na intéressé nango makasi c'est la première fois namona cheval na boye tout ça namoni yango après komona cheval là nzambe alobi na ngai alobi eza puissance force oyo ngai na pesio tout ça après cheval kolongwa naye komona loboko eza kolekaleka liboso na ngai leta nalingi nakanga yango boye ezalaki transparent nakanga te nzambe alobi na ngai nabengi yo mais ntango nzambe azoloba ngai nazalaki nano frère nazalaki frère idepete nakozala lelo oyo nazalaki frère alors na ntango oyo koleka bongo nabandi komona mena bamystère ya nzambe c'est osimbi moto akoye soki ogangi na moto boye moto fo akoya tout ça alors ekomaki koleka bongo église eyebaki te mokolo naki église pasteur azoteya beza na frère moko nzambe alingi asalele makasi awa alors tozo comprendre nini nzambe alingi asala na frère wana atelemisi ngai alors nazali kaka frère alobi na ngai frère nzambe alobi nayebisa yo alingi asalela yo makasi déjà avant ya lobanga na bane deya komona biloko wana na ndako ndende komanifeste nazongi na ndako mwasi tanga bungisaki mbeli ezalaki 3 jours mbeli ezomonana te alors na kati ya kobondela naye komona mbeli bakunda yango na mabele nabimika na esprit wana nake na timoli
na mabele tina ko zambele na kata ba chasser ba kanaki na chasser na banzete ya ndunda wana yo sama na pongi to wana sama na pongi te bani ko sama boye maintenant bandi ko mona ba miracle bani ko sama boye nde na kena zumbeli tanga ti ko teka na ndai ko sambela na moni esprit important na libanda alors juste zambelo sanga mbeli alors lokola ekomaki makasi bayi kochanga lokola mokambi ya intercession na bandai ko prier na komi ko prier pour la malade baza kobika ba manifestation komaki ya makasi mingi ya mulimo santo nzambe ayiko bana pasteur ngake mwana na bengi ye pasela ngai donc banda ngai misala nzambe bongo we ozo msabiso mo mukio rappeler biso église za église nini et puis pasteur ni nakamaka onata bon na tango wana ngai nalekaki nazalaki mwana pasteur Mbayo oui mwana pasteur Mbayo na tango wana na Kimbau 21 je crois na Kimbau alors tango tayi ko bima na église toyo ko kende na église mususu na ko longwana kenda na église mususu nde place makambo yo mususu ebandaki kuna pe bandaki makambo mususu tana kepe ko to na place na kendaki makambo mususu pe ko banda epai na pasteur Thierry nde place au sukonde ministère ya suko ko bima epai na yekuna oui. Merci à toi papa par rapport au kaka ndenge tozoki malembe différence nini ezalaka entre serviteur nzambe et puis na biso ndenge na mokili tolobaka bapaka no kosala musala nzambe ba difficulté nini ezala ngo ba avantage nini na ba désavantage na kati bon epai kosala nzambe fozala na moto bengami fozala moto bengani po kokutana bato mosusu na lolenge na bango soki obengami te ko supporter te eza musala moko soki olingi bato te okosala yango te parce que bato mosusu bakomela yo makambo bato mosusu bakonfula na motema monene na kati na yango alors eza na makokwea ko mabako ebele na kati na yango sai bato mosusu baye po babika te bayeka juste mpona koluka kobebisa komema soni na mosali na nzambe alors baavantage nango ezali premièrement bokonza likolo cela veut dire soki osali yango malamu mingi nzambe apesi yo place lisungi ya se ndenge tolobaka mapamboli wana ezali makambo ya nzambe mais avantage na biso ezaki toganye ba ame ebele na kati na bonzambe yango nde eza avantage epai na nzambe na koya Yesu aganyaki ba ame abi na papa na kolaki nyonso ekokisami pe papa bombelaki abongisaki place abi abongisi place avandisi na kit na bokonzi na nzambe pe na loboko ya tata ya mobali c'est après avoir Yesu kolonga bavandisaki na bokonzi ya nzambe cela veut dire soki tolongi pe biso tanki basali na nzambe tokozwa place na bokonzi ya nzambe le reste wana mituka to mapango eza o nzambe soki abongisa akoki kopesa yo alors ba désavantage nango ezali kaka soni o bato akoko memela yo soni ba témoignage ya mabe ezali mpasi makasi koleka même ndenge bibezo koleka même moto yo aza kosala elanga sala nzambe leki pasi mingi eza na ba réalité eza na ba soni eza na makambo be na kati nango par rapport ya moto aza mopagano omoni soni mususu oyo mopagana koyoka te pamu na nzambe akoyoka c'est-à-dire kofinga mususu to lolenge mususu bakomemela moto asambeli te nzambe waza mosali te na moto ya nzambe ekozala pasi yango monaka motu mususu aye alobi soki nafingi pastation asali boye akoyoka soni akoyoka boye mais soki afingi moto ya mopagano ezala soni te ekozala pe critique te ekozala témoignage pe ya mabe te parce que ye aza moto ya makambo wana te mais moto ya nzambe azali moto moko aza lokola eloko ebombami lokola na kati na boîte to eza lokola liki cela veut dire soki esali faux pas esili epanzani mokili comprendre que etutanaki to epanzani
mais moto aza na libanda akoki kopanzana akoki kotutana akoki kofungwama moto akotia attention na ye akozala te. Donc cela veut dire mosala nzambe ezali eloko moko ya komibatela mpo soni eza kaka nsima na biso, c'est ça mpasi nango ezali yango wana. We merci à vous tous, vous êtes branchés là tozokende malembe na papa Jean Ndombe oyo azali pasteur azo côté ya biso malembe je crois eza na bana nzambe ebele oyo bamesana kozala branché napesi bambota tro na kati ya Angola. Namoni Igo Misiala vie na nga mon vieux Igo Misiala ya Sarah Makisi napesi bambota tro na Jansi Misiala parti ya Europe ya Poto napesi bambota tro. Pasteur Jean lelo tomoni eza na mwa langage mo bato bakomobenga ndenge tolobaka bulu yeke loyenge moko boye koti na kati ya baeglise na biso, surtout na réveil tokomi komona beaucoup plus na place basali ya nzambe bateya parole, beaucoup plus bakomi s'intéresser na bien na bango. Et puis avantage beaucoup plus ekomi na ndenge balobaka miracle ezozala mingi. Des fois tozomona na baeglise mosusu na place bateya moto évangile to basambela pona mutu beaucoup plus bango ba se donner kana ba action mbala moko kino bakoya na maladi moko na église, mais sans kia kutana tana pasteur to batia loboko nzambe o kaka ke somba jiwana to somba maywana to somba mungu wana soko keka ko bwaki na ndako soit sukoli boy ozimba mo miracle. Est-ce que miracle il faut ça la makaka na ba mungu na ba ji to miracle eza na parole to nini ko décortiquer place. Bon eza na bato ya nzambe mosusu baza na posa ya vie wana, cela veut dire aza na mituka aza na mapango batanga bakombo na ye. Alors soki ta nzambe esali te etakai motema te ndomoni kobunga eyaka omoni moto abungi alandi influence moko abandi azali peta mosu moto ya nzambe abengi mais apatiente te na bepreuve ya nzambe alingi amema vie na ye na lolenge oyo ye alingi ndomona kekomaka pasteur akomi moto abandi komema baprofesi ya lokuta abandi komema bamiracle ya mabe to akota na nzela mabe juste po ayeba koganye misolo moko na kati na yango. Alors lobiko ezali likambo ya moto akoki kobika mpe même epai na nganga soki ye moko atie mpe foi bomemanga pano noto nume epai ya nganga ye moko mpuna so nakei na moni, cela veut dire kaka ndenge alobi yango akoki mpe kobika. Omoni na biso bana nzambe lobiko eza na liloba na nzambe, cela veut dire moto fo akroire na parole mpe parole wana ekoma bomoi na kati ya moto pe bomoi lokola eza nzambe epesi moto wana vie na esiko vie ezalaki te. C'est-à-dire soki moto aleki na parole te eta akroire mala moko na miracle, ça veut dire miracle eza lokola ndako batongi sans fondation, c'est so mopepe ye kokwea parce que fondation eza parole. Juste bana nzambe fo bakroire na parole, ça veut dire faut bapatienter po na bozwi to lobiko nzambe nde abikisaka. Ça veut dire atali tosanaka nzambe kita kangola kita bikisa ekomi na likambo na ngai te, ekomi likambo ya moto oyo nasengeli lobiko relation nini aza nango na nzambe na ntango wana. Ça veut dire faut moto ye moko azala mpe préparé ntango baza kosengela ye lobiko wana nde kokota kati na moto ebikisi moto. Ça veut dire faut bana nzambe bakroire na parole ndeza motuya, le reste wana toko somba ji toko tia mai toko tia l'huile toko tia nyonso toko pratiquer nyonso, mais soki moto yo zo sambela pona ete foi na ye eza na banzera wana te lobiko neza ya pamba. Alors soko memi yango na ndenge ya makambo ya bisimba simba ya mabe, ça veut dire suka nango akozonga malade pe koza malamu mingi te. Ça veut dire batu fa foi na bango ndenge mosa ndeko tanga makila chaki foi lobiso na simbi kaka te la mbana ya pamba na biki. Ça veut dire Yesu amona yete, Yesu abondela pona yete, mais juste a touché ki robe de la mbana na Yesu pe moso makila ekatanaki. Tu vois donc c'est ce qui batu ba une esprit pe na nzambe na kena yo kanzambe nzamba obikisanga nzamba obikisa. Donc c'est ça les pommes ezali. Amen. Ndenge kaka toyoka mpe basali ya nzambe mosusu na nzela loyembo bayemba moto obikaka na kwanga te kasi na liloba nzambe. Je crois malembe bozo comprendre parole ya nzambe. Pasteur Jean lelo tomoni respect na bana nzambe ekomi beaucoup plus kana basali lelo basali bazobenga bango badadi bapapa, donc
beaucoup plus tout le monde dans la famille des autres côtés trop des fois nous sous sœur mon to frère mon et surtout nous quand notre raison la sœur nanda ko pena boto sezati mais devant église devant pasteur azola que ça boto c'est à 100%. C'est comme si basali échange ya respect tikali beaucoup plus na basali ya nzambe que ba parents oyo babotaka biso bandimi tout le monde un sous sœur nanda ko boye papa zo souffrir amso sambongote. Mais ceux qui ont une église, pasteur, peut-être locomoka ya mukazangi, il faut ça l'intervention rapide. Différence ni neza entre basali bino ba pasteur na ba papa ou ba boti biso na katanda. Bon, na ba papa na basali Bible lobi basali bazo mériter double honneur. Mais ba papa, ba parents baza banzambe PAC vis-à-vis ya bana wana o bango ba boti. Cela veut dire eza na lolenge mosusu nde ya batu. Cela veut dire mwana azoka mate ya mabe eza ko changer lolenge vis-à-vis ya ba parents. Tu vois. Cela veut dire okomona mwana ayoki mate ya mosusu ko ayoki mate ya malamu mais okomona ye aye na ndaku a changer lolenge ya ko se comporter. Bato biano église akenda kaseke bango bazote ya bango bote église te ezata mosusu lolenge ya moto nde ezali mabesa a comprendre kango na ba sens mosusu par rapport le banazamene des akobima bo za pe na l'église mosusu oyo menandimite mutako ko pasteur ko te ya mutu ayebisa ko linga ba parents te ko pesa ba parents te bote non cela veut dire moto fa linga ba parents ça veut dire le banazambe ko kabola moto na ba parents te et ko kabola te tu vois cela veut dire tant tozo ko te ya bango tozo ko zongsa bango parce qu'il y a une famille na bango. Cela veut dire tant moto a juivi aiba que non azana moto a botaye azape na moto ya kolisaye ngata musu pasteur na ko yebaye na tamu ko moto sa koli déjà mais ba parents na ye fuba yeba pe kolia misoro ya mwana bango te fuba yeba pe ko vivre respect wana ko utana mwana bango. Cela veut dire moto ko ignorer ngate parce que baza ba parents c'est moto ko pesa ngai bo konji ya ko leka kaka te abandi ko manquer ba parents non wani za subonzambe te moto fa respecter ba parents parce que ba parents baza cher pona tina na bato tu vois biso toza ba père spirituel bango baza ba papa physique là tout so ba boti moto baza na droit ebele baza na bénéfice ebele et pas na bango donc bato baza ya bisote bato baza ya nzambe ça veut dire moto fo ato soki moto atosi mingi pasteur na ndenge ya malamu mingi te cela veut dire aza hypocrite moto fo atosa mingi nzambe so moto atosi nzambe apesa pasteur place na ye apesa pe ba parent place na ye apesa pe bato mosusu place na bango mais soki atosi mingi pasteur aza pe même hypocrite ça veut dire ça makambo na miso pasteur comme ça za mwana malamu aza mwana malamu te donc cela veut dire ba sœur bakoyi kosala yango te ezalaka moko ya koprotéger ntango ba vie na bango oyo baza yango ya mabe donc église ekoki koteya vraiment te moto makambo ya mabe ya kobana ino tika papa na bino kosunga te sunga boye te nzamba na part na ye bapara baza na oya bango baza bato na biso te baza bata nzambe papa toza peso na question moko bapozaki biso po totuna bino bénéfice ya pardon question babaki kino différence nini lipamboli emutaka na nini bana nzambe bele tozomona lo bazosambela trop mais bazopambwama te beaucoup plus ezaka bato baza rattaché pembe na pasteur oyoka biso to ya église kala tozalaka na pa ya wana dadi mais tomonaka pe mosusu mondimi moko ayebo arumeli te mbala moko apambwami makambo efungwami akei mbala moko secret lipamboli pa bana nzambe ezani bon basusu baya église aye kondima nzambe te cela veut dire azo croire te na o bazote ye azo sala oyo ye azo sala seno ye parce que ezali yo te moto ma mosusu et si écoute na mabe ya moto abo changer abitenga na sa ote na sala oyo mazanzi ya pasteur aumela ka na église alors moto ana comme ça pasteur wa muninga na ça veut dire tabate amuno ka bonga mate na yebi a pasteur ça veut dire amona ngo lokola ninga monaka mais ezana moto musa ko ya ayoki kaka andimi ayuki kaka respecter ayuki kaka sali pe moto wana a changer vie et na kati ya vie ya kata bénédiction na ba na nzambe ezali kambu ya temps
ezana moto moso akoko ya lelo nzamba abikisi lelo ezana moto moso nzamba akoko sala ngo après 2 mois après 3 mois total olenga Sarah Abraham azaki moto yo Abraham azaki mosali ya nzambe pe nzambe alingaki Abraham mingi abenge moninga na ye ça veut dire Sarah azaki mwasi ya moninga ya nzambe c'est ça Abraham mais total tangu nini Sarah ekozwa mwana tu vois tangu Sarah ekozwa mwana oza komona donc ça veut dire ezana batangu mususu oyo moto azomona inote na sambeli mingi mais en réalité nzamba amona nano sailo mote libosa nzambe yo nzomona osambeli mingi opesi mingi ogene mingi mais nzamba azomona en réalité nanu yo osaleli nzambe eloko moko donc cela veut dire soki oye pa na nzambe to yana on esprit to ke poto bala to ke poto voyager poto la tito en esprit ya bokonzi nzambe e tikali nzamba parce que so moto na esprit ya bokonzi nzambe oyo azomona te azokoluka yango azomona te cela veut dire nzamba ko bénir na oyo ye akokozala ngo posa pete mais oyo ezali lisungi moko boye na se na moi o moto akozala ngo pe posa donc cela veut dire bato baza ko ya na esprit ya eloko ayene eloko moko na kati na esprit eloko moko ayeka na keka na église pona zwa boye alors nzamba azomona so na pesi moto esili ayeba sunga ite asani ni ake so moni nzambe ayemaka bato na école mususu ya nzambe afin que afase moto eloko wana moto alingana no nzambe alingana no makambo nzambe après nzamba ko béni so moni bato mususu bayaka ye na ye église mais aza na ye makanisi eza wana te mais ka suivant l'église même makanisi eza wana te aza mosika lipamboli zala moto moso ayepe lelo amipesi makanisi na ye akroire na nzambe pe abiki eza na bato moso nzambe pe aza kolekisa bango na te nzambe na nyonso wana fo moto eba kopatiente na kati nango apersévérer na vie wana mokolo moko tongo moko pokwa moko nzamba ko c'est pour cela moni bato bazwa na rapidité wana fait que bazwa ndo moni baza kokota na banzela mabe na l'église mabe pa bi question na ke wana na kozwa mais en retour nango ezali kufa donc bana nzambe batambola na ba ko patienter na kati na bango trop tard ezate na moto azo vivre si on tozo vivre nzamba ko sepelisa vie na yo lobi lisusu donc auto sien ke pa na nzambe apesa kango selon komona lolenge moto amikoleli liboso nzambe bako pesa mbongo te na mwana ya 2 ans po ausana ngonini bako pesa libala te na mwana to save ne lobani c'est bako pesa mbongo te na moto akoli mais na bunzambe akoli te asana ngo folie bako pesa libala te na moto akomi na âge ya libala mais aza ko comprendre makamba libala te po ausana ngo folie na libala ndomoni nzambe azali bongo alors bana nzambe faut comprendre que non faut bango bazala préparer na obali kozwa nzamba opesa bango. Amen. Pasteur Jean le lot monde pe na église ba komi na système moko ndenge ba bengaka consultation prophétique donc ils ont bana nzambe belé si babaye des fois peut-être kokutana na mosala nzambe comme ko senga ba mbongo pe na soko yepo kutana mosala nzambe il faut opesa na mbongo et puis tout le monde dans l'église nous soupe na bazo kabola koto batie bato bazana na mbongo te o bazana mbongo batie bango boye donc afu kota na mosala nzambe pour solo na na consultation il faut futa mbongo est-ce que loko wana pesa biblique to ezali na ba sens moko boye ndenge ka bato ba créer to eza pe important pe na po isa bon kopesa na bible ezali mabete dîme offrande ve là tout ça eza mabete babiloko wana mais ça n'a pas tout mususu ba memi yango na ndenge ya commerce cela veut dire comme ni berger Jean là tout ça pe au moins na monta zo katela moto montant et bien na prière il faut payer $1000 na prière faut payer 500 na prière non moto il faut ko bondela pona moto ce qui est consultation prophétique ezali moto ye moko jeba bible vite ba ke pa moto nzambe maboko pambate c'est dit ce que moto ayebi mabana nzambe akoya maboko pambate cela veut dire ce qui moto bandi ko imposer ba tout cela veut dire moto wana azo sala mingi plus que libumuna ye ke nzambe alors wana komi mabe et kokoma ba kusuko na bato yo bazana ngote donc ça veut dire moi ba bika ezatendo ande bible yesu ayi koluka ayaki koluka ba brebi
perdu bato yo bazana eloko te bato babungi po ramener bango na nzela. Alors mosala wana Nzambe atiki yango Yesu apesi yango na biso, ça veut dire biso tozo continuer ko ramener bato babungi. Alors so bato babungi tozo bungisa bango sur nzela quelque part ekomi mabe. Donc par exemple ezaba biloko moko biso to kosamba vis-à-vis na Nzambe tant to bandi ko kimisa bato wana na nzela o Nzambe azosenga na bango. Donc c'est le que ça veut dire bato bazo sala yango eza malamu mingi te wana bazo sala Nzambe te bazo sala ba on sala baza ko mifuta mais to yebete Nzambe na futaka Nzambe na futa soki bani ko mifuta tamso o bani ko mifutela wana eza muke tamso ko leko Nzambe abongela ki biso donc to la presete mutaye sambela pona soki ye moko amoni ke eza malamu ko pesa eza malamu na o na moni eza mabete parce que mosali ya kolia kaka na kati na bato yo baza nzinga na ye mais ya kotia ba tarif ya komema ngo na ba niveau wana alors wana ko mabe wana ya subu Nzambe te wana ko minzoto mutana posa à vivre la vie à Maram, tout ça. Amen, merci beaucoup. Là, j'ai donné un grand merci à mon grand frère propre Guy Kwiti. On a vu qu'il a branché à Zola Nabisonneto Solana Papa. Et pourquoi pas na Gimboulou, Kouchanto, Humanisme, Mobala Pembe, Lèvres Rose, na Peso Bambota Trop, Pasteur Jean Kokila, na vie à moi, na Nzambe, et Zalaranini. Est-ce qu'il faut qu'à to gêner, to, ils en ont battant, et comme Marato, avantage dans moi. Bon, ko gêner, ils allaient ko. Ezali ko pesa makasi na kati na vie spirituelle ya moto. Cela veut dire jeune ezali mabete omoni Yesu ye moko ajenaki pendant 40 jours 40 nuits ezaki na ngoya mabondeli Yesu ajené ezalaki juste pour azwa makasi na mosala oyo Nzambe apesaki ye mais bato bako kozwa jeune lokola eloko moko teke na osala ngo po so na silisi to na kati nango na bala mbala moko nazwa te jeune eza komema moto juste elendisa moto na katikati na ye moto azala na vie na makasi na Nzambe. Ça veut dire jeune eza mabete kosala yango mais eloko oyo ezeloko il faut ezala proclamer tout ça na église tout ezeloko oyo Nzambe atindi yango kosala eto moto akoko sala eza mabepete na kati nango mais ko gêner faut moto ami vandisa mingi parole parce que jeune sa parole dans la moto akufinza ya pamba ça veut dire moto faye bananu ko tana vie na ye crainte ya Nzambe na tambola malamu ce qui a gêné ko gêner eza ko fortifier vie ya moto eza ko pesa moto makasi na vie spirituelle et tout ça. Alors mais bana nzamba satanda kaka teke no soki na gêné ndeto amuni na koti jeune botana ko bima mba moko mbongo ane ekoya nzamba osimba mbongo oya non jeune eza mabete ko zala mais il faut ba ko sala yango pe na lolenge moko oyo esengeli mpe basala yango kaka te kaka poza na posa eloko moko yango ya genete ça veut dire ko moment na nzamba ko genete na semaine moko atade une fois eza po ami pesa makasi na vie spirituelle na ye vis-à-vis ça veut dire que Yesu a gêné quitter ça veut dire engoza makasi te na tentation ya satana ça veut dire makasi parce que a gêné que le satan moi le quoi non faiblesse wana lokola lete na mimaye ya ko pesa lipa ya ko talisa mokili donc ande jeune pesa ki makasi na ba tentation wana akai ko kwa na ngote donc c'est ça. C'est le plus important là-bas dans Nzambe zangwana. Jeune eza mabete. Merci beaucoup Pasteur Jean Malem toujours chité déjà une émission na biso tolingaki to mekampe pour le sous ko tuna question importance ni ezalaraki bana Nzambe batika ba église batika ndako baki ko bondela ndisi na bazamba na bangomba. Est-ce que miracle ezara na ngomba to ezalara cité de refuge neto barize église mais ngomba ko kesambela nelo to mona ra mutu baki mangengenge baki luzizila baki campus est-ce que ponzamba ya no la mutu il faut kaka matangomba to bon zamba za kati ya moto ça veut dire ngomba vie moko spécial eza kunate tu vois moto nde phase le spécial afin que prière naie est comme spécial. C'est ce qui moto azé tant de spécial ça veut dire moto ce qui a tamboli na vie propre ya Nzambe ça veut dire akoko senga même na ndako naie même na église même na wapa akoko za Nzamba oyokaye
donc ngomba ezali te ke nzambe avandi wana te, nzambe aza partout, nzambe aza bisika nyonso moto oyo aza na vie wana aluki ye mpe nzambe amimonisami. Cela veut dire so toke na ngomba eza ntango mosusu mpo ozwa mwa ntango moko libre, ozwa ntango mosusu kimia ose concentre, moto azali te, dérangement ezali te na ndenge wana. Me na ngomba nzambe aza na ngomba te. Donc so toza kopense ke mpo moto amona loboko ya nzambe fo akende na ngomba te, okokende na ngomba mais oza na vie propre te. Cela veut dire nzambe akomimonisa te. Mais okokende na ngomba oza na vie propre, nzambe akomimonisa. Ça veut dire moto aza propre na vie propre, tout ça vie wana ya moto nde kosala bien na nzambe eya. Me ngomba eza na esika moko oyo nzambe aza na ngomba ezali te. Wana ezali ntango mosusu foi ya mutu, parce que foi ya mutu ekoko comme ça peut réalité moko boye nake na ngomba na se concentrer na luka nzambe bakoke na eza foi na ye eza mabe te. Mosobe foi kozana te ngana ke église, mais eza ko dépendre na vie o muta yambi na kati na ye. Tu vois, cela veut dire vie o muta yambi na kati na ye yango neza motuya na kati na bonzambe, mais ko changer ba place là tout ça et le bielo moko te. Donc na kati ya ngombe lo mo spécial ezate. Tu vois, motonde phase le spécial kati na ye, ce qui Christ azali, ce qui Christ a vendu kati na ye, c'est bisika nyonso ya koki ko luka Christ, Christ a komi monisa. Donc c'est le plus important tout ça. Oui. Merci papa, le tomoni ba miracle monsieur comme ko sala ma des fois moto sala ba sala miracle bo na campagne moko bo to na séminaire moko bo quelques jours après tomoni mutango atambola ka longa na vélo azongi na yesu na vélo ba ki na mutu moko azaki aveugle ba monisi après quelques jours bo passé bo mikolele ka bo mutango azongi na yesu aveugle. Est-ce que eza miracle ezo sala mama be to batunde bazozonga na mabe yango bazozonga? Est-ce que mutu so bakangoli azongi na lisumu moko bo to apêcher lisusu ko malade wana uzonga lisusu comment? Oui, yesu abikisi moto asalaki 38 ans na piscine, abikisi ye moto abikaki ayebaki yesu te, abimi akei ntango moko bakokutana na yesu, yesu alobi na ye aobiki kosumuka te. Soko osumuki, tu vois, soko osumuki ya koleka oyo ozalaki oya. Cela veut dire miracle ekozala nango vrai, miracle ekozala vrai, mais maintenant moto oyo azwi miracle wana abateli yango te, babatelaka délivrance. Délivrance babateli, so moto azwi délivrance fa batela yango, parce que bibezo bakeso molimo mabe abimi na kati ya moto akenda mosika taza kotala so amoni ndako ya azalaki ete moto ane kufi balobi molimo na koya ye moto akenda koza 7 démons o baza plus malin que ye ba ko sunga fin que akota na ndako wana mona molimo moko déranger ki moto mena so akoza 7 esprit wana bakota kata moto e koma pipi avant ndenge zalaki. Alors wana izo dépend de na moto o ba sambeli miracle za vrai, mais moto wana azalaki préparé te to vie na ye eza bongo te akoni kobika, mais mbala ezoko ya azongi na ye. Bon ezali ya miracle mosusu o ezali pe ya malamu te. Cela veut dire au bondeli pona moto abiki na tango wana, mais tango moko boy azongi na ye na mabe. Cela veut dire miracle ya mabe ezali o ezongi saka bato bongo, miracle pe ya malamu ezali o moto asimi nzambe te abateli délivrance te azongi pe na kati na yango. Nde tomona rechute na maladi na monganga moto aminiki stita moka kati akozonga susu soki asali rechute akozonga na po rechute emaka moto na maladi ya makasi kolia. Ça veut dire bato faut la préparer et pas na nzambe eza vraiment important tout ça. Donc ça veut dire bana nzambe faut ba côté nini baza kokeli miracle basala yango publicité te, parce que oko bana batu yaka lelo nzamba kosala mais ta mususu nzambe mukolo wana amonaki ta kosala na yete ndeni yo za kwasire batu ka kosala. Donc cela veut dire miracle basala yango publicité te. Mukomo to tiko mona Yesu tazo sala miracle ne bolanda ngai boko bika bwena bwete. Cela veut dire miracle so ko na publicité bana nzambe ba comprendre te wana komi mabe, parce que nzambe asala ka tango alobi akangola ka tango alobi pe alobaka tango alobi
le lot il a prophétisé na temps on a prophétisé na midi na prophétisé na lobi cela veut dire nzamba zona non bible lobi alobaka na tango o ya lingi asalaka pe na tango même na moto ya lingi c'est nzamba ko kanga na moto nyonso te lisako lipe ya nzambe e ko bima na moto nyonso te. Donc pour bien dire que miracle en Zambé, c'est la publicité qui y a beaucoup de monde tu vois, cela veut dire annoncer ou annoncer vie séminaire ou croiser, c'est pas tout ça, ya bangumo ba omona o Nzambe akosala do bana nzemba comprendre loko na moni ba biloko ko benga moto skazo ba loko ya ningi asala nzoka nde tito bondi la pona batu biso mote ba te o Nzambe akosala na tango wana. Merci à trop biso mo batu te ba te Nzamba osala même ba sali Nzambe pe bazara surpris des fois pe ba sali prière ou miracle pe salami et loko akana kite et yika en inspiration et puis Nzamba laksi bokasi na monene nae. Merci na batu te bazaki branché ba bande ko landa biso pourquoi pas na pesa un grand merci na pasteur Tonto Bangu na pesa ba mote lisusu na pasteur Jonas Mbuluku ba mote na ya trop ba mote trop na mama Elodie mosala Nzambe mama pasteur oya traita kabiso na molimo na musuni pour ça ouais pas maman Elodie a traité na molimo a traité pe na musuni donc Nzamba pambola bana Nzambe nyonso bazwaki libako ko ya Olanda biso ana Mbuluku na Lubumbashi Ange Noir na pesa ba mote malamu na pesa ba mote na Afrique d'ici na Ligo Mbuluku artiste international bamota trop Angela plage na kati Afrique d'ici na PC bamote pasteur Jean to comme ko kapona déjà na yo pour te respecter kaka ngonga ndenge zalaka mot de la fin nini pona mukola émission le loko tikela bana na Nzambe na yebike bana Nzambe pe belé balandi biso o ba kozwa ba vexer na bango biblique o ba bongisa ki ba papier na bango na ba biki na yebite pasteur Jean malobano ya suka o koki ko pesa bana Nzambe par rapport à émission na biso. Bon malobana ko pesa bana Nzambe Yasuka ezali ke balinga Nzambe basala o Nzambe alobi na bango soki batangi na mokanda ya Matthieu chapitre 2 verset nango 6 okomona Nzambe alobi loko moko na kati nango sans la sanctification personne ne verra Dieu. Ça veut dire sans motokomi mi bongisama moto moko wa mona Nzambe te. Donc on est bana Nzambe baza na kobundama mingi yana bato baza na ba problème mabala ya kobota ba vie ya mikanda ya makambo ebele tout ça mais ba pesa elike ya solo na Nzambe soki Nzambe nde abongisa nzela oyo ya azali a mona loboko Nzambe ça bana Nzambe bakota na trouble te baza la presete ba vanda biso totangi ba classe to bino pe biso totangi ba classe e bandaka na maternelle TKI première TKI deuxième TKI ça veut dire niveau ya classe ezo la sa moto zoko la pe niveau ya lolenge ya moto même pas na Nzambe ça veut dire niveau ya moto ekolaka ti Nzambe amoni zongo eza malamu kopesa mwana oyo eloko ya zanango posa ça veut bayebete soki basengi mbisi Nzamba opesa nyoka te so basengi lipa Nzamba opesa libanga te so bazozo ba libanga na place ya lipa eza Nzambe te peza ta Nzambe te pona ko ba malamu te Israël Nzamba memi bango na esobe ezaki tana bango na nute ya kolia mbisi basenga ngo ba briskata na tan esengelaki te balia misuni ya bilakeli mabe eboma ebele cela veut dire na yebike bana Nzambe bazana makambo ebele eza kotungisa pesa bambota trop na pesa un grand merci na mama Elodie mosali ya Nzambe na pesa bambota trop na pesa mbote na Anna Ndembe o azali banda na mboka misika na mikila poto na pesa bambota trop na frère Joël na Afrique d'ici na pesa bambota trop na Bazer na pesa bambota trop na Bajanine Badoye bango nyonso na pesa bango bamote na moni pe frère Willy na peso ba mote frère Harris ba mote bana SCB le grand bassiste Mbuta Bass na peso ba mote trop na peso ba maman na biso so SCB ba mote par le nom de Jésus-Christ au Kabwana Bino chinois noir merci na bité to ko Kabwana mosala Nzambe boité papa ko pesa moi liloba suka moi prière ndenge za rapport to bande pe na Nzambe liloba suka ezali na kobondela bandeko nyonso yo bazana kokoso benga tukosunga yango Nzamba akomimonisa kobundana te na likambo etungisi yo kesa lolenge ya ane yango
ya ba moyengo Dieu est capable de faire quelque chose na kati na likambo wana tala bazana l'hôpital même ba bazana ba pote ka ukakate bomona paste tozana ngolu o nzamba pesi biso ba pote ezo ko kaukate tozana makoki wana o nzamba pesi biso ya kosisa ba pota wana nyonso oyo ekawukaka te ata moto azwaki wana ndenge mabe kisi azwi kisi bapesi pota wana mpo ebimisaka mbongo lelo azo kose retrouve na kati ya makambo nyonso wana te biso tozali wana tokoyeba korange yango mpe moto azongi malamu toza mpona bino bomeka biso bokomona te nzambe na biso azali na kati na makambo nyonso tusa abondeli mpo na bandeko nyonso balandi biso atande toza koyeba soki oza na foi na likambo na yo nde naza kosambela awa okotémoigner te nzambe amimonisi na likambo na yo tout est possible à celui qui croit cela veut dire makambo ya nzambe ezaka te totie bafiche te tant toza kopartage kombo ya nzambe cela veut dire gloire na ye ezalaka ensemble na biso mpo kombo na ye nde biso toza kotanga na esika oyo nasambeli nzambe moto nyonso mpa koza na likambo to maladi to eloko moko olandi biso simba kaka esika oyo pasi ezali soki mpe oza makambo ya dossier tya badossier wana soki mpe simba kaka esika oyo pasi ezali soki mpe misolo zwaka mwa misolo moko kaka ata moke simba kaka na maboko na yo tokobondela nzambe mpe nzambe akoyeba kokokisa baposa na biso nzambe tata na likolo tosambeli yo mpo ozali nzambe na bolingo na yo yango nzambe biso tobengani bana yo na bolingo yo osangiseli biso nzambe tata na likolo tala nkolo biso topusani pene na yo lisusu liboso na basantu na yo bao baza kolanda biso baza na kati na bakaka na makambo ebele oza kotungisa bomoi na bango nzambe oyo bandimi foi nkolo na biso na kati na losambo oyo tikete bisika oyo bango bazali bisika oyo bango basimbi na oyo nyonso bango basali tikete nzambe lobiko na yo ekota na banzaya na bango bao basimbi esika mpasi ezali babika baza na poma mikanda nzambe bazwa baza na poma nzambe ya mabala bavoi kolotika te loboko na yo esembwama likolo na bango tango nyonso bakotatolaka bolamu na yo kombolo nde ekokumisamaka lokumpa nkembo ezonga epai na yo nzambe batela nkolo chaîne oyo batela bandeko nyonso na kati na mosala oyo batela bango pozali nzambe kobosa na bango te ata mokolo moko te eloko oyo yo bandi okomisaka yango na suka tika suka nkolo ya misala oyo bandeko baza kosala ekende likolo makasi koleka mpona lokumu na yo yango tolobi amen amen bana nzambe nakipi kopesa lisusu merci na Regina chinois noir Mobala Mindu Nera le Baraba charge. On se voit à la prochaine numéro. Merci beaucoup. Abonnez-vous à Fleur Bang TV, c'est de la balle. Yeah. Fleur Bang TV. Fleur Bang TV. Fleur Bang TV, yeah bro. Abonnez-vous. Abonnez-vous. Likez. Fleur Bang TV. C'est la meilleure des meilleures. Fleur Bang TV.